Et ça, Mukolo Nabino. Parce que Mukolo Wana, retirada et salemaka. Retirada et salemaka. Nayango, le 30 décembre, il y a Mbula Moko Moko Wana, Tosalaka remontada. Preuve Mounene ya que Bino base ya parti, Bozalaka na raison Mukolo Wana. Base de pese kosakate. Ezali esprit ya Tshisekedi ndeza kakati na Bozali ko représenter Tshisekedi. Ndenge bosangani awa Etienne Tshisekedi azali awa. Baoyo bazali kokosa kobiso to trahiraki bandoki. Bazali kokosa parce que résultat de l'élection et la kisi clairement nan azalaki candidat commun et en opposition. Candidat du peuple ezali oyo tozobenga lelo parti béton. Nasi na vie décision. Na basi bomona ki yango na ba réseaux sociaux. Ba structure de base bisika bosanganaka. Ba pesa ki bino nouvelle wana. Banda mbula oyo. Ti na ndenge mukile ko sukaka. Chaque 12 novembre biso tokobanda ko célébrer yango journée à base. Journée ya victoire. Parti na biso ezali machine politique. Biso tomila kisakate. Mondialement reconnu. To intimidaka pe mutu te parce que mutu makasi akoki ko se permettre ta banda ko bunda na balabala. Asasoba. Tozo kana bien. Mutu makasi avandaka kimia ndako na ye. Alobi oyo aza makasi asa nini? Aya kotumola ngai. Na yango nazalaka confiance na bino base ya bala. Batu mususu balingaka toloba yango te. UDPS parti na biso ezali reflet ya peuple congolais. Mondialement. Ezali incarnation ya vision, incarnation ya volonté ya peuple congolais. Mais le peuple congolais ezali kolinga pona bonheur na ye. Lelo na lobi ezali incarné na UDPS. Rebele bayebisaka ngai il faut qu'on sache la différence entre UDPS na peuple. Mais comment tokoki qu'on sache la différence entre UDPS na peuple? À moins que tous à la Congolais terre. Tous ali parti ou ezali populaire na kati ya Mboko. Tous ali parti le mieux implanté. Tous ali parti ezali partout. Tous ali machine politique. Biso to kalkilaka mutu te. Biso tozelaka mutu aya tola kisaye makasio ya biso. Nous tozwa défaite au terre. Ata mukete. Ba dictature nyonso tosukisa yango. Et bongo lelo. Pouvoir tozali nango ezali couronnement ya lutte ya 37 ans. Ezali cadeau te. Nayebi sabino pourquoi ezali cadeau te. Ba oyo bazali koloba que pouvoir na biso nayebi te soki bakabeli biso yango soki basali ndenge nini nazali koyebisa bango boye. Tokei la élection. Etienne Tshisekedi de rose mémoire a gagné l'élection haut la main. Pour la ligne Batouana ya Bolingo.
Andoki. Batouana baka pouvoir. Bakabela ki biso wana te. Andoki. Bino bosi bomona batu. Basali manœuvre nyonso ba réviser constitution pour batika la libérer la pouvoir. Ouais. Babomi peuple congolais pour batika la pouvoir. Pour qu'il y ait élection, pas au pouvoir va faire ça au monde. Est-ce que makambo les ali na mutu batu oyo basala maenyoso pour balongwa pouvoir te? Ils ont utilisé tous les moyens possibles. Oui. Koko mati na kotumba bakombata na biso na ndako. Les démons. Lelo yo toyokana bien. Lelo yo batu wana bazwi motema malama kopesa biso pouvoir na mawa. Est-ce batu wana baza mayele? Tolobi boye. Pouvoir ya faci eza pouvoir ya peuple. To gagner yango na élection. Ezali couronnement. Il y a 37 ans de lutte. Oh, ya boyi asala mokili na ye. Eza na fleuve. Oh, ya boyi eza kaka pembeni na beach. Amata. Kuna soki akei akozala pe kaka congolais. Donc, wana esili yo combattant de personnes yeba ke makambo ezali distraction balingi ba distraire yo toza na pouvoir papa na ngai yo si omona moto aza président de la république azotambola na tapis rouge bazo recevoir ye na ba homologue na ye biso to banda kodiscuter wako nani gagnaki élection. Biso souci na biso ezali nini? Pour soutenir gratuité et enseignement. Bopeta maboko pour la gratuité de l'enseignement. Maboko. Lobby gratuité, il y a besoin de santé primaire. Lobby kolingi que Fachi Beton acha mokano ya kolobako mwana ya de 0 à 18 ans azwaka besoin gratuitement. Tozali besoin na polémique ya pamba te. Toyokani tozali besoin que lobby mboka na biso ebongwana. Tozali besoin que Congo etongama. Bozo benge Fachi Beton pani. Bon moni mune na ba beton azali kotia. Bozo mona mune na ba beton là. Eloko oyo biso na bino tozali kozela sikoyo ezali misala. Bozwa misala. Bozwa ba salaire ya malamu. Polémique wana ya pamba toleki yango. Peuple congolais a gagné à travers pouvoir ya Fachi. Base bobeta maboko pona bino moko. Oya lingi polémique. C'est la rendez-vous na 2023. Là la campagne électorale kokokota na polémique. Oh bakoto na biso bosala kinini. Biso to même sabango mayeto sali pendant 5 ans. Déjà dans minute nous avons la gratuité de l'enseignement. Nous poche na biso. Toyokani. Tosengi bango kimia polémique eza na mbula nini? 2023. Na mbula nini? 2023. Biso to occupé sous polémique te. Lelo zambala nanga suka ya koloba makambo ya makambo ya pambalo o bazali ko discer nango opinion. Lobi na lobi mususu to tourner page. Toyokani. Coalition.
na koko makuna. Na lingina sukisa na première partie oyo boyo. Donc on a bien. Bonjour na pouvoir ya Fachi. Bonjour na bien. Fachi na minute oyo azali président de la République, chef de l'État. Azali président ya ba Congolais nyonso. Oya votaki ye, oya votaki ye te, yazali nani? Azali président ya ba nyonso. Kasi boyo kanga bien. Boyo kangai bien. Kasi pouvoir oyo Fachi azali na yango ezali ya bino. Tozo kana bien. Donc bozali na obligation ya ko veiller makasi pour na ko protéger pouvoir wana. Parce que toboite azali président ba Congolais nyonso. Kasi na kati ya ba Congolais wana bandongolo misu bazangi te. Est-ce que toyokani? Na kati ya ba Congolais bandongolo misu bazangi? Bozala ekenge. Ekenge fait l'homme. Bozala lisu likolo ya lisu. Pourquoi? Parce que pouvoir wana ezali ya bino base ya parti. Ezali la différence entre chef de l'État ou ezali pour exercer ma fonction sans limite, président Batu nyonso, na pouvoir oyo ezali na yango ou ezali émanation ya force politique oyo bino bozali ko représenter awa. C'est ça. Parce que Félix Tshisekedi azalaki candidat na liste ya UDPS. Toyokani? Mutu akoyebisa biso te ke o bino kolingi bozwa te. Tozwi ye te azali président bato nyonso. Lere asali gratuité enseignement asaleli yango kaka UDPS. Lere azali kotia babeton ya volume. Bato ya UDPS kaka nde bazali kotambolela yango. Seza bakongolais nyonso. Kasi tolobi mingi pouvoir. Mingi. Bobeta maboko. Mokola lelo. 12 mois passés, l'air tozali kokuta na boye, ezane te uti ko sale malobi. Coup ya trahison ezaki munene. Mukolona l'air bozali na kati ya lopango oyo. Boyebisi président na bino bien aimé. Président na biso otolingi makasi. Félix Tshisekedi que topesio 48 heures. Ezalaki défi te. Ezalaki cri de cœur. Parce que tozalaki na choix te. Bino base ya parti komonaki que sans cela tokotaki na libungi. Le Rwanda bozali koloba président. En tout cas dans 48 heures longa biloko wana. Ezalaki motema nde ezaki koloba. Bon continuer na bolingo wana vis-à-vis na parti vis-à-vis pe na président de la République. La lingi bolinga e makasi parce que botala nanu bino bolobi na 12h 16h à lobby na yoki base na ngai base lobby na retiré yango bobetela Fachi beto maboko Fachi ayo kaka base na ye Fachi ayo kaka base na ye yoka base alingina de la coalition toyokana combattante na combattant UDPS viva UDPS viva Etienne Tshisekedi héros national viva Tshisekedi héros national béton 40 ans de pouvoir. Ok. Makambo ya sérieux elinge banda. Nalingi na poser bino question.
avant le 30 décembre 2018, IDPS ezaki na pouvoir. Est-ce que tozalaki na pouvoir na processus électoral? Biso tozalaki ko diriger CENI. Nani azaki ko diriger CENI? Kabila. Nani azaki ko diriger CENI? Ok, merci. Kabila. S'il vous plaît, tenez bien. L'herbe a publié résultat. Est-ce que biso tokendaki kosala eloko kuna? Ba publier résultat biso tozali na opposition. Tozali kobetama, tozali konyokwama. Donc tozali kozwa responsabilité ata moko te ya ba résultat wana. Ba résultat ba élection wana nde consacré majorité ngambo moko, minorité ngambo moko, chef de l'État ngambo na ye. Au regard de l'article 78 de la Constitution na biso, chef de l'État a teleme lobi na lingina gérer sikoyo mboka. Esengeli nazala na mise sur le gouvernement et sur le Parlement pour na kosalisa ye à gérer mboka normalement. Solution mosusu ezalaki te à part kokende na coalition. À part kokende na coalition, choix mosusu ezalaki te. Bino moko boyebi contexte nini tokomi nango na pouvoir. Continuez, président. Continuez. Est-ce que batona bakoki tika makelele? Bandoki. Est-ce que bakoki kotika makelele? Chef de l'État monaki ete nauti kozwa pouvoir nakoki kokotisa mboka na crise politique te tokende na coalition. Coalition ezali nini? Coalition ezali que président de la République azali ngambo na ye, majorité parlementaire ezali ya bato mosusu mpona ba intérêt ya mboka basangani mpo bagere mboka. Tozalaki convaincu que coalition wana elingaki ezala kaka malamu te. Toyebaki que coalition wana ba problème ekokaki kozanga te. Parce que soki botali na France basala pe coalition baoyo batangi histoire ya France bayebi ndenge nini grande démocratie wana ezwa ba difficulté na période ya coalition. Coalition na bamboka nyonso epesaka kaka etambolaka dans des si. Kasi biso toyebaki que pouvoir ya Fachi ezali pouvoir ya peuple. Tokoki ko perdre temps na biso na ba polémique te. Esengeli Fachi abanda musala rapidement. Tokonote eloko moko. Malgré que tozaki conscient que na kati ya coalition ba problème ekakwaki kozanga te, mais tozalaki prudent. Tozalaki prudent. Na yango nde nazali koyebisa bino lelo. Ngai nakoki koya awa lelo yo, nakoki koya awa te nayebisa bino ke tobomi coalition. Boyokaki chef de l'État lobby? Est-ce que boyokaki chef de l'État lobby? Kasi nalingi nayebisa bino eloko moko. Tondimi oui na coalition. Parce que chef na biso nazali wana chef de l'État. Mutu amemaka maki abundaka te. Mutu amemaka maki atumolaka mutu te. Kasi soki pe oye na désordre
biso tokoki kotia maki wana quelque part Nalingi naloba boye coalition oui mais tokondimate que individu un groupe d'individus va défier chef de l'État. Nalobi yango individu Congo mobimba oyo individu ou un groupe d'individus va défier chef de l'État Yami Balé on ne dit jamais que Batou va utiliser coalition, va utiliser même majorité à Parlement pour bloquer projet de société na vision ya chef de l'État. Jamais. Botika drapeau ya INC. Botika drapeau ya INC. Voilà. Nalingina le baboye toyokana. Toyokana malamu. Biso IDPS. Tozali parti politique na mboko yo. Tokokokisa bientôt là. Tokokokisa 39 ans. Bi, naza koloba boye. Soki na identifié sous mutuazo na désordre. Na kopesa ordre bamimaye babwaka ye musika. Tozoka na bien. Na moni ke batu ba infiltré mususu bazali koya awa pona ko distraire biso. Ok, ça va. Tozoka na bien. Pona ko perturber biso. Pour message na biso ele ka bien te. Parti na biso tokokokisa bientôt la 39 ans. Mais boye bako na 39 ans wana jamais to calcula mutu. Lutte na biso ezala noble. Lutte pour l'intérêt ya peuple congolais. To bundela mboka oyo. Jamais to bunda pour un individu ou bien groupe d'individus. Jamais. Combien de fois ba dictateur basi ba pesa biso pouvoir parti à pouvoir sur le plateau to boya yango to loba que biso to koki ko baptiser na dictateur pour na intérêt na été ça bongo jamais to calcula mutu mais erreur batu basala ezalaka ko calculer biso ezalaka ya ko sous-estimer biso. Il y a ceux qui bavandi dans le laboratoire na bango na mitu na bango ezakaka comment déstabiliser UDPS. Voilà. Comment UDPS. Bakokendeti na bamboka poto kozwa ba expert kozwa ba politologue ya makasi komema bango awa kofuta bango mbongo ebele po batangisa bango lolenge nini bakoki koboma UDPS. Kasi biso na motema na biso malamu parce que cause na biso ezali juste, cause na biso ezali noble. Jamais et au grand jamais batouana bazwa les déçus sur nous parce que tozali ensemble, tozali parti porteur d'espoir de tout un peuple. Amen. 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 Na yango lelo le 12 novembre 2019, nazali commettre en garde batu nyonso. Et ça bongo papa. Et ça, je suis clair. Nazali ko intimider mutu te. Awa nazali koloba c'est entre amis. Prochainement, na koloba boyete. Bongo ya. Tozo kanabia. Bongo papa. Je m'adresse plus particulièrement na ba partenaire na biso ya FCC. Bongo papa. Tozali
Tozali na kati ya coalition, nous sommes de bonne foi. Je l'ai dit clairement, nous sommes de bonne foi. Et notre bonne foi est déclarée, proclamée. Monde entier m'a dit que IDPS Azali de bonne foi. Nakoyeb Sabino, pourquoi nous sommes de bonne foi? Bota la Nangola. Alternance politique et salemi Namboka wana. Na parti moko moko ya MPLA. Est-ce que le président honoraire Azan Angola a en exil? Bana Naëb Azan Angola? Bien. Chers combattants, je suis sérieux. Nasali sérieux. Nasali pour intimider Moutouté. Vous bien. Prochainement, Moukolo Nakoya Awa. Nakolo Bassou discours. Et ça la Mbalasuka, il y a pas partenaire na biso qu'on sous-estime biso. Voilà. Tozoka na bien. Nazali na pesi bino exemple ya Angola. Ezali na kati ya parti moko. Na parti moko bakei na congrès ba élire ba investir candidat. Les loboyo kama kambo ezali ko. Batu boni baza na prison. Batu boni bake exil. Nazali kopesa bino. Nazali kopesa bino exemple ya mibale. Toka na malamu. Zimbabwe. Nazali kopesa bino exemple ya Afrique du Sud. Lelo yole tozali kolobawa. Jacob Zuma azali kosamba te. Oyo azali président na mboka na. Azali muto parti na été. C'est pour vous dire que notre bonne foi jusqu'à ce jour est sali déclarée. Il ne faudrait pas que ma bêtise moussousou, ma blague moussousou ait poussé biso donc il ne confinait. Posez qu'on a bien. Nazali koloba boye. Biso to calcula kamutute. Nous sommes une machine politique. Tokoki ko renverser makambo na minute. Na limite ke baloba kabunda bomaka coalition. Parce que to kondima tete. Voilà. Roulement compresseur. Le passage de Bisso, on va affronter Bisso, donc on les canaille. Zala prudent, Zala discipliné. Parce que ceux qui ont discipliné dans la carte à partie, donc on y a battu que Nani Azali copé sa mot d'ordre où tu as pu, donc on sale les locaux. J'ai déjà compris que l'ennemi na biso, balingi ba déstabiliser biso na ba faux mot d'ordre. Banda lelo date ya lelo. Ata boyoki ke esale mindenge nini. Tozoka na bien. Boya binonyo se pa na ngai. Boya na permanence à IDPS. Bon c'est la mot d'ordre. Soki hiérarchie à partir de sinon nous mot d'ordre te bokeba. Badongolo misu bazawana pona ko créer ba désordre pa mapa. Na sali ko ebisa bino boye. Pona ko décider lelo. Ko bima na coalition et sengi biso ata 1 minute. Soki tolobi, soki tomoni que coalition wana eza ici pour l'intérêt à peuple te. Coalition wana elingi SAP honneur na biso. Elingi et mettre en cause 37 ans de lutte, donc Kocha Kwa Likolo.
epa na nga kuna inde na ye kaka ndenge toyawa tolobi banda lelo esili baministre na biso na gouvernement le bozonga limete nga moko na kati ya parlement nazongi limete oya kosala siko base arrière mpona kosala nini nalingi botalanga mpe nelongi nakochangeaka te nazali udps ezali poste te ezali mbongo te ndekoki kosepare nga na bino donc tozali awa tolobi ke toza na pouvoir wana tozali kosalela yango peuple mais s'il y a une bande d'aventuriers oyo bamoni ke bakoki kobanda osakana na bajeu de mots na koloba ke no bakoki kobloke faci toyebisi bango nga nalingi te tokana bien nalingi te lobi bato bayekola konage na fleuve Congo nalingi nasukisa boye awa totikali bino bakombata UDPS epai nyonso bozali kokutana na Congo mobimba banda minute oyo bozala na alerte maximale toyokani mot d'ordre kouta epa na ngai tozokana bien botikala na alerte donc tozeli sikoyo oyo akoprovoke biso balobaka na français trop bon trop couillon tozokana mais jusque là jusqu'à preuve du contraire toza na kati ya coalition tozali malamu tozali koevite banda tozali awa biso nde tozwi baflèche biso nde tozali kosubir bamakambo ebele tolobi moto amemimaki abundaka te mais il faudrait pas ke bapousse biso totiamaki na se nayebisi bino boye koprotege pouvoir na faci esengeli bozala discipliné ata boyoki ke likambo esalemi boya calmement na siège na bino botuna secrétaire général awa position ya parti ezali nini toyokani toboyi makambo ya bamanipulation makambo esalemi kuna esalemaki secrétaire général angani azalaki kuna te mais bainfiltre bayaka awa koya kofinga ye o kabuya lelo nazali koloba osi oyo boye na kati ya permanence toyokana malamu avion ekwei musika ye yangani azalaka pilote te azalaka atekaka baavion te azali awa ayebaki meme mokolo air avion dekolaki te mais bomonisi ye pasi awa pourquoi alors makambo wana nabanzi ke nazali nalobi boye mpona kanda akoki koya kolinga kobuka ndako oyo nde papa atikeli biso aya kopasola foto ya papa ezali blasphème wana azali aza mutu na biso te foto ya Tshisekedi Etienne mpona biso ezali sacré Tshisekedi azali sacré mpona biso mutu akoki komisatake na foto ya Etienne Tshisekedi donc
siège ya parti oyo ezali sacré pour na combattant IDPS. Ezali esika ata tozwi problème biso nyonso toye tosangana awa to réfléchir comment est-ce que tokoki kosurmonter yango. Parce que na kati ya IDPS mutu nyonso akota mokolo na ye, mutu nyonso akota air na ye, bao bakota 1980 mususu bakoti lobi. Mais dès lors que toza na kati ya parti tokomi biso nyonso bana famille moko. Tozokana bien. Esengeli tozala na bolingo. Esengeli tozala na boyokani kati na biso. Esengeli respect ya hiérarchie ezala.